la famille, mbote bande konyoso bolanda Irsil Botelwa TV, mbote na bino epai nyonso oyo bozali. Bande onanga na pesi bino mbote na kombo na Yesu esika noso bozali. En tout cas, bonjour, bonsoir. Wana mutu nyonso alanda Irsil Botelwa TV ayebi déjà que bonjour, bonsoir et dépendaka selon air oyo okolanda émission tope analyse na biso. Bande onanga lelo toyena likambu moko toza na mwa regret moko pona yaya na biso, mama na biso, tantine na biso, tata mwasi, mama leki koko o nyonso tobengaka na kombo ya Manike de John. Alors toza vraiment na ba regret na likambu moko o tokotiela bino ba audio ya ye moko Manike bokoyoka sikoyo eza problème nini oyo ezoleka. Ya boye muto Manika lobi tanga kokangisa Manike ekomi ke ote bakangisa batu o bakangisi ye o basalibwe eza pasi pe mawa bande ko ngana koloba mingi te lelo mena otiela bino kaka ye moko Manike boyoka problème ango eza nini elo to remarka lelo na communauté congolais respect za la kalisute communauté na biso tozaka na respecte na basala nzambe communauté na biso tozana respecte même na mokonzi mboka na biso tozana respect ata mukiete. Na utaki osela bino émission moko na utako tiela bino awa concernant ka Manike de John na tiela ki bino émission moko ndenge Manika bande ko mona na lisusu te après sortie médiatique na ye o abimaki après Mamba Fali. Après sortie médiatique na endenga bimaki o bayibi botolier visa o basalibwe après wana ayako bima o ba wario ba beti o aloba tu esengela ki aloba après wana Manike abana lisuko yokana te na sir na sela bino émission moko ya Manike concernant likambo wana toyoka ki yango biso nyonso lelo Manike abimi pona lobi la pasteur Moïse Mbiye mais a lobi ba propos nini pona pasteur Moïse Mbiye eza pasi ya boye bino bolingaka batu babimi ba lobi ba fingi mais ceux qui est touché les concernés akangisi ekomi basala nzambe ko kangisa batu e basala nzambe pe ko kangisa batu basala nzambe motema mabe wana bokomi ko ya koloba mais tangu Manike de John abimi na internet pona koloba ba propos moko ya mabe pona pasteur Moïse Mbiye mutu moko alobite mutu moko alobite mutu moko abimi na internet te po ya ko recadrer Manike na makamba sali mutu moko aye koloba yango te mais lelo soki pasteur Moïse Mbiye alandi émission wana alobi ke atinda basoda bakende ko kanga Manike de John bokoyoka batu bakobimebele pona ko sala intervention batu babima po basala ba intervention na ndenge na bango ale siko toloba ni nde Manike zo finga pasteur Moïse Mbiye ndenga ye alobi bongo après boya lobani majabu efuti mbongo après boya lobani pasteur Mike Kalamba ya futi mbongo moto tikaka ko sala ba buzz na biso moko ekotaka na basala ya nzambe eya kitoko te mikolo to omona ka ekomika likamuke bakangisi mutu ekomika likamuke bakangisi mutu elakisa ke sinike to vanda kimia to tiko kota pe makamba batu eza nango likambu na ote sentiment o ezoka oye na tefo bandiko ko lobela pasteur moko lobeli eza ka sentiment nini aza na kisi te eza ye moko na vie na ye eza ye moko eza vie na ye eza vie ya mutu te vie ya ye moko ya mutu te yo ya na tefo bandiko lobela on dit pasteur Moïse Mbiye je ne pense pas que déjà benga ta Manike na téléphone ke benga ta Manike na téléphone basola na Manike na nzimite mais tala makambu oyo ekomi en tout cas eza pasi bandeko nazo atanya kotiela bino audio wana boyoka nanu façon o Manike alobi pona pasteur Moïse Mbiye lelo soki pasteur Moïse Mbiye azui décision ya okangisa Manike tokoya kofinga ye tokoya kolobe tokomona ye mabe toko qualifier na bandenge nyonso tokoloba toko qualifier na bandenge nyonso tobosa na ke Manike nde abandaki tobosa na eloko wana ke Manike nde abanda Manike sindi le cœur déjà kangisa ye neti batu lokwa ba Manike ba batu mo pe na TV ayaka no finga batu te po sindi le cœur déjà kangisa ba kendo kange na tongo to mona bakanga Manike na pyjama to mona Manike ba video ya sala a mutu moko te penza
aya olobela lisu likambo mona réseaux sociaux ko ya ko finga mutu et a participer mawa pona congolais respect na basala nzambe ezalaka te eza participer ma totiana noe boza na tie la bino boyoka na tie la bino vraiment boyoka bino moko na matoi na bino bo aimer vidéo bo aimer bo commenter bo liker bo partager nzambe a opambola bino en tout cas sur les appels bano liboso au continue Irsil Boto la TV a tolobara toujours abonnez-vous. Donc sur les première fois na yo ou trouver chaîne na biso au s'abonner et aux ala malamu mingi to landa na numani ke botsa ba j'aime to partager s'il vous plaît to landa audio na otse la bino audio o to landa ngonan Aza Dieu a succès na ndenge ya ténèbre azaka na mutu ya mbwa maboko ya mutu makolo ya ntaba lelo oyo Poyazo aposte wana il n'a pas été formé par son père, il a été formé par le pasteur Roy Bondo et maman Maria. On est comme à côté à la chair. Moïse. Ma père spirituel na maman c'est pas moi na. Ngana loba na ebo. Problème exactement diabo yana kisi makasi. Moïse yela nganda ko batsomba diabo sombela na GB, kabela ngana side ma diabo salela. Akapesa ngate. Siko biloko na mwa kisi yo fana na ongi. C'est Roy Bondo qui a fait, le pasteur Roy Bondo qui a fait ce type-là. Oh, il a sauté là-bas. Ya, on l'a regardé quand même. On a un pasteur Mike, na yé non, pasteur Mike. Pasteur Mike a bala y peigné. Il y a balance. Moi, on a un bête à ça de matin, ça mariage. Non, Marie, ils attendent. Un homme de Dieu, il faut bala, il faut s'en amour, si pour un péché, ça l'a écobo. Si quoi, il y a balata là, la nanani. Écobiste. Si qu'on a un concert, moi, écobiste, moko boye, ngai na lingi, le 27, biso mboka na biso fumwama, banzele salama, écobiste, moko boye, abala tiate, na chère, abeta, masora, abeta, masona, chabatu, toi, nanzela, abeta, abakangai na moi, si na linette. Moi, si moko bima, à 100 mois, écobiste, moko boye, pesa, tana, mais c'est monsieur devant, yaya, asa, o mote mané lingi. Naba ina choqué makasi. Est-ce que toi c'est mieux Mozolo? Yaya, ngana lobby écobiste. Toyoki manike, toyoki vraiment c'est regrettable. Ya boye soki ke ekomi likamba okangisa. Bakangisi e problème ekozongela ka pasteur Moïse Mbiye. Pourquoi batuloko pasteur Moïse Mbiye, pasteur Mike Kalambay, bana problème moko oboko iko imaginer te. Moïse Mbiye a obongisa concert. Mike Kalamba a obongisa concert. Tomoni peigner la bimi a pe tomoni manke de John a bimi. Parfois il faut tous akana respect na basala nzambe. Toboyi na biso te mutu on na problème na ye. Toboyi na biso te akoza na bandenge bolo mais quand même faut respect zalaka. Tantine manke de John. Quand même, il faut respect à la ratolinga yo na balolenge na yo. Mais pas jusqu'à ce niveau, pas jusque là. To ebi na biso ke manike abeba na kanena ba relation. Soko tu fali poupa. O a futela e, o a pesa e visa. O a memaye na poto ba beba na boni ka ba Moïse Mbiye, boni ka ba biso ba o. To yebi. E mo esala rapasi. Lelo te lobite to mona kuna ba soda ba ye bakangisi bakangie et ça la passe. Et ça la passe. Na ebite so batango batango ya mboka na biso. Bokomo luka visibilité ofingi ebi ke tomba yo kanga yo e pesa sango e yo kana et ça la visibilité. Yangwana bokomo luka tondenge ni na ebite. Et ça ka visibilité o bozo lukaka oyebi ke na finga nanga makasi so na fingi nanga na TV na lobby nanga na TV lobby kuna to botinda basoda bayokanga e pesa sango lobby kuna to botinda basoda bayokanga e sala moi e sala succès boluka ba base to boluka ba visibilité to ba analyse o ça les até to be monsieur zate na ebité. C'est choquant. Pour na basala nzambi, c'est choquant. Pasteur Mike Kalamba ina Moïse Mbiye bayoka na te bayebi. Peut-être biso lelo, peut-être ngana oto omona ka ate za pona majabu, za pona ba papa bondo, za pona mais bayebi loko bayoka nela te. Neti sko mutu munene lokwa pasteur Roy Bondo avandi na mutu munene ya ndengwana.
avandi na ye abando yoka likambo mo o balobi boye manika leka ka finga lobi boye na yebi te soki batebele bakoma oluka koloba malamu mpona majabu mpo majabu ebanda kofuta bango na oyeba te po batebele bakomi kaka aesalaki boye na yebi te so booluka babando futaka bino mais so booluka babando futaka bino booluka bozala soki bato bamolobeli na bango booluka yango na ndenga kimia majabu eze eloko ya kimia bango moko baza bato ya kimia boluka yango na ndenge ya kimia yango mamba boye boobimisa bango lokola baofutaka bino mpo boya kofingaka bato kitoko te efra na majabu tolinga yango makasi ekende liboso emata car baosala makambo oyo na mboka na biso ezala te baobimisa bajeune talent ebele so lelo towana bafaveur mukoko grâce à majabu so lelo towana bachristien mukuna grâce à majabu so towana bapascal mitonga oyo baobenir biso na banzembo ya kitoko makasi baza mpe bato topesa mpe respect tokoya olobaka te lokola batyaku mpo na bango aye lelo to manika osala émission moko batouche mutu moko alepa neti manika osala émission atouche Peniel ka ndenge aye akoteli bapaster manika lobi boye pa Peniel place aza ozwa lokola mutu bachubi etonga ke majabu etindi ye or etindi mutu te pourquoi booluka obebisa baconcert na bango baconcert ya bapasteur booluka obebisa yango poani bozwa nini elo ni bozwa lelo so bobebisi concert à pasteur Mike Kalambai to bobebisi concert à Moïse Mbie bozwa nini bo gagner eloko nini mukilo ya kangisa mukilo kande bato bakomi likamke kangisa o eza su mukili ya lobela mabe ya bato na TV monda ngwa lelo ka ndenge ke na likamuke police likamuke bakangisi ya likambo yo finga pena mutu na TV ya pasi maniko déclaré que mboke kende bien te mboke tambola bien te le 27 ngana tala mamba mboka mais tout lobela mamba mboka Kongo eza na banzela te tolobela mamba mboka baoya na TV baoya olakisa biso ka ba place ba bongisa ba place sur 100% ya ba place bien na Congo to na 10% ka ya ba place ba bongisa 90% nyonso mawa Congo eza banzela te Congo eza ba transport a malonga te Mamba Congo ya olobela ezebele na place maniko ya olobela Moïse Mbie na place yo finga Moïse Mbie kande manike moka lobaka batu bayokela ye Kane manika lobaka soka sali émission et comme ça la ba millions de vues à cause c'était ça la ba millions de vues pour batu balanda ye mais natango yebi ke batu balandanga so na seli likambo esa ba millions de vues luko sala maka oloba makambo mobo ya kitoko osala likambo mobo pour na développement ta ya mboka po yebi ke batu balandanga emsu video pe ko ya pa mokonzi pa landinga monsieur koya pe boye pour maman Denise to Fati beto balandinga alors fona lo makambo boye malamu o ezo contribuer pour na mboka na biso na place yaka bla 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 Moïse Mbie aza mutakisi aza mutaboye aza muta non eza vie na ye ko bala ou pas eza vie na ye mutu mwa kenda ko sokola bilamba na ndaka pasteur Moïse Mbie ate mutu mwa kenda kolambela azate po déclarer que ye pa obala te ti lelo boyenga kana kenda kolambela na ke non to sala ngote to lambela ete to sokolele ba sanité to sokolele bilamba te poto bando déclaraka ko bala na ye etala ye abala te famille na ye abala te vie na ye na maboko ya mutu te Bandimi okutu ba ensemble na église à pasteur Moïse Mbie ba déclarer te pourquoi pasteur Moïse Mbie na balité bandimi okutu pasteur Moïse Mbie a ote ya bango bandimi o pasteur Moïse Mbie a te ya bango na église na ye non mutu a déclarer te mais biso bato to kotaka ni église à pasteur Moïse Mbie to tiaka offrande kuna te mais to za batali boso o déclarer que nanu a balité est-ce que aza membre famille ya mutu
Moutasa a ni membre famille na yo, ni papa kulutu papa leki, mais ozo ko déclarer abalite e asala kaboye e ngana ke concert muto asala ko nanya asala ke kobo ta tombola musapi. Nanya asala ke kobo te atombola musapi. Nani o asala ke kobo te mani ke yo moko ekobiste mobimba. Yo mo pose ekobiste munene. Yo mo pose ekobiste po barate. No balite mosa le kobo ze kobiste. Na pasteur Moïse bien na balite osa le kobo na manike no balite osa le kobo binyo so kandeng moko. Binyo so ndeng moko. Pasteur Mike Kalambai na balite aza divorcé na balite sala pe kobo aza pe kobiste. Tuti ko luka barando. Ale bata Moïse mbie tambo otala ngo babule lo kwa non. Pasteur Mike nda tindiye. Non. Eza ndemo na utolo balikamba penyel. Penyel abimia lobi. Batu balobi ke non mutatindi penyel eza pasteur Mike. Oh eza pasteur Mike mutatindi penyel eza pasteur Moïse mbie. Oh eza pasteur Moïse mbie te. Penyel eza ba compte na bango ba mutuna e pété na ngo ba pétage ba compte na bango à rendre. Lelo manika bimi a lobby mais batu ba yo loba lisusu batu ba yo commenter lisusu ke pasteur Moïse mbie nda tindie. Non, il faut arrêter. Toti ko yo loba komba pasteur Moïse mbie tope komba pasteur Mike Kalambai na ndenga mabe ba basali ya Nzambe to banga basali ya Nzambe mabe na bango Nzamba yebi po bakoma batu minene ti bakoma bongo Nzambe nda benga bango kisi upa Nzambe nda benga bango o amoni moete ye pa ke simba ne kisi akomine pasteur Nzambe nda benga bango. Nasala ke mission moko apona penyel na lobele mamba pasteur Mike Kalambai. Mena moni batu ba eko commenter ke azala na bakisi. Bino bomona aka suka ya mutu. Tango mutu asala ka be fort abandi banda na zéro dans le néant. Tozala raté. Mais tango mutu wana bobosa ni ke pasteur Mike Kalambai abanda kala banda dans le néant po akoma lelo o akomi. Abanda na misiki na agi nini. To mona likambo na Mike la Duchesse batu ba finga la Duchesse azui atie video na ya 2007 ndenga bandaka alobi siko ndenga bandaka bongo be fort nyoso salaki to moni yango te biso mona ka kisi tango muto ane mpiaka kisi ya late metango muto wana ka Nzamba pambolie mwa mbongo komo kota na compte mwa quelque chose komo kota mwa te bongi azaki na makolo asombi mutuka asombi mutuka ayo somba jeep jeep te bongi ayo soma mapangu to komi asimbi kisi siko be fort nyoso oto salaka ezaka wapi be fort nyoso oto sala bomona ngo te pourquoi poani bomona be fort nyoso to sala te bomona ka kisi ça fait mal au cœur. Bomona apebe fort batu ba osala. Bomona apebe fort batu ba osala. Be fort batu ba osala bomona te. Mais boyaka na kisi directement. Bo latsa batu ka kisi directement. Eza kitoko te. Combien de bateaux bakenda poto basali sali be fort na ba fina bango lelo ba otonga banda kwa minene na Congo ba komo suspecter bango. O akenda po o akoma otonga bo kisi. Kongola lika muta souffrir. Pourquoi? Kitoko te. Imagine pasteur Moïse mbi avane kananda kunae ayoka ba bêtise oyo. Avane kananda kunae ayoka audio aboye. Avane kananda kunae ayoka mission aboye. Eza kitoko te. Na réalité pena bo maniko ko yo finga pasteur Moïse mbi ete tu mitala no ba vi na biso. O mitali no avon finga muto aza supérieur na yo. O mitali pena o vi na oko tomi lingite. Mobiso moko tomi lingite toluka makambo. Toluka makambo. Otali no vina yo mitali naza mutu te naza dignité na kokite ko ya kofinga pasteur Moïse mbie na kokite ko ya kofinga pasteur Mike na bosuka na makambo na bino bosuka ka o ba comédien o finga ba musicien bosuka kuna bokota na basala Nzambe te to finga ka bango te. Yango bomoni bakanda Nzambe ekitaka likolo na biso babilongo so tosala ezo simba kate poani kofinga basala Nzambe leki. Tangu ya fuka maka 0 pona obela Nzambe na ete ozalaka te. Tanga fuka maka 0 pona oloba Nzambe tala bato bafinga nga, tala bato baoloba na nga bo tozalaka te.
tozalaka te oleki olobi na ona émission blablabla olobi lobi na suko kati etaleme wana okelandela yango oyoki epesi son oyebi te moto oyo blesse na motema aza na mabe to aza na mabe te soki afukami epa nzambe aleli na nkombo na yo mabe elanda yo mabe elanda yo eya kitoko te toyeba korespectaka bato congolais respect sila tozongisa ta mwa respect mokie ekoma lelo mutu mwa aza neka lelo kosala te alepu na ke nanga oprovoke émission wana obongisi yango mpe na émission lelo nakofinga nakoloba olobi ozano à l'aise otambola oyebi te ke na otambola bato nafingaki bakosa tobanga su te kongola banga lisu te ke ona banga boye mutu mpa kosala nga mabe mutu mpa koya koloba boye tobangaka lisu te eza pasi mpe mawa eza vraiment pasi pe mawa bolimbisi na pasteur Moïse Mbiye mama na biso manike alobi mabe po na yo en tout cas bolimbisi papa zalaka motema munene siko zali nzambe apesa yo motema munene toluka kokabola pasteur Moïse Mbiye na mai kalamba ite po babandaka tozalaka te binyemina bango lelo lobi peut-être ba oyokana tozala pete bande onanga so ezamba liboso continue ici Botelo TV kande na lobara osabone commenter like partager nzambe pambola yo nakomi nanga na suka analyse na ngai na yaki kolobela kaka Tantine Manike de John. Abonnez-vous, bisous, bye.